yango te. Nde balobi ke non, mais confier pas à l'homme, confier que c'est l'homme azalaka maudit. Confier pas Nzambe. Confier l'homme c'est l'homme. Oh, yo pe yo pe François ben, confier l'homme c'est le, le maudit. Tu vois, Ursule nani Missy Mavinga, poupée noire na France. Ozo comprendre? Na Lole Ulinga na France. Ozo comprendre? Baleine de Panama. Mais ayebisi nga petit na nga na besoin kotindela ba mbongo ebele. Il faut s'encourager. Ozo comprendre? Atindela nga mbongo mukie. Mais jusque bisenga senga ya Yeshua eza te. Batia biso nde corps. Ozo comprendre? Mo bato wana toko bouger bango mpe ndeni awa 207 gaz. Yaya nga na yo kokumba nga na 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 porte. Mais oui, ata Ozo comprendre? Makambo yango wana ya mamu osalaka yango wana. Babulu kaka balaka ba mbo bayebi ba baye. Yango wana. Ata keke telo na États-Unis. Bokenda ba poto nga naza awa ndeko na bino bokipaka biso te. Bakatindelanga mbongo soki mpe mokolo nini eya na oyeba soki te tile. Yaya wana na bato ya bapoto oyo. Moninga eh nga kaka na miniti oyo boye soki nanga ke o yaya na matimiki ba na miniti oyo rankine bango na bajika. Oh, ya solo ya obike yo mpo ye monene naoyeba te monene yango soki osali biso na yo tozokemba eloko eza te. Bonjour. Bonjour maman. Na quartier oyo nakozwa garage te. Garage? Ebebi. Eh, olobi maman. Oluka? Naluka garage po motuka na ngai elali nayebi pe te. O motuka na yo? Motuka na ngai. Ah, ozoka garage. Ah. Eh, tout justement. Mais biso mo ba mécanicien. Ah, ou boto ke dépendance na ma campagne. C'est ça. Ya solo. Oh. Mais oui. Tozaka te na Ah, eza Mercedes. Ba maman yaka ko oh. C'est ça, maman, c'est ça. Oyo. Ah, kuta la chance C'est là, c'est là. Marque marque japonaise. La marque japonaise. Mobiki eza ndenge moko mutuka ya prophète Isaac Mabonzo. Eh, prophète hein? Oui. Eh, Et puis maman, prophète à garage. Pas omoni problème ezawa. Problème ezawa eza problème ya ya quatre Mais pillars. ça non nene, ça nene. Tala, c'est là Biso ko décréter la remorque. Nayoki show, oza mécanicien. Ezo calé. Et calé. Ekozala bloc d'embrayation. Déjà, problème à quatre pillars, na problème à bougie na zela zela. Ya o bougie, bougie. Bougie, bougie. Ozaka bougie ya bakaka. Bougie kaka et puis faut tolia mbongo no basa na mbongo. Lorsque faut fongola mutu kono opesa clair. Ça va bon. Eza Mais ozaka bougie hein. Yaya, zo borko, zo clé te. Oyebela koto. Ça va on est. Ya ba bougie, ya bougie net koza eza Mercedes, ekoza bougie rouge là. Vert te, bleu te. Jeep ne ezalaka ba vert, bougie vert. Jeep ne ezalaka oyo eza Mercedes, oyo eza ba bougie rouge, ya rouge, ya rouge, ya rouge. Bon, so rouge ya toko toko ya beta ya pembe. Pembe, c'est ça. Bon, moni tosala ya mer avant tokende kuna dépendance wana. Tame, tame mosa pembe. Mosa pembe. Nyonso. Te, so te te. Ya tota mais yo yo pesaka mongo bougie. Oyo eza Mercedes, ba bougie rouge ekozala ba ba 50 dollars hein. Oui, et bon, moni pona mer ke toloba ba 70 ba 80 pona pesaka 50, pesaka. Oma original mais totiaka mama mama mama. Problème te. Le problème est que nazali na posa esila avant une. Problème te. Donc soko pesi no 50. Omoni nga na boye. Tosombi bougie. Premier mécanicien noir na Congo. Koko na ngai. C'est ça. Premier mécanicien noir na Congo. Koko na ngai. Naokende agence, naokende korécupérer biloko mo chemin de fer atindaki. Nalingi nde esila. Te mais yo pesaka mongo ya bougie na ba shosho dokanga mama. Et confiance, et confiance. Omoni te mpona mare yo moko comprendre ke totya bachere banini donc biso oza simple simple. Bougie kala micho passe comme ça ça. Et puis na tali na kati nango eza na problème ya 4 pillars, système ya 4 kete ya batu. Ba bobi, ba vite hein. Ba bolbin. Tobeta chaud. Ah. Oh, 50. Te maman, ne vous inquiétez pas. Mais yo zanga. Donc soma ya 50 totia. Ah mwana maman. Sima téléphone. Ah, te mère, te mère. To ya mère. Mère, yo zanga. Tala, eza bougie tout ça. Mais ça la te mais là secret donc. Ada. Ki. Une heure eleki deja nazaka ya kotelema boye. Allo nazoya deja mutuka ederange nga moke naokoma ja agence yango kala te eh. Naza na nzela naozela napesi ba mécanicien mbongo batalela nga yango naoya ah, ozalaka presse boye nde ah. Papa, bonjour. Ouais, bonjour maman. Oui, oui maman. Namoni olati blouson boye. Oza mécanicien? Ouais, ouais, naza mécanicien technicien maman. Problème eza? Ma problème vraiment papa. Nazokende agence awa. Hmm. Chemin de fer atiela yanga biloko moko banda na kufela yanga na nzela ezopela te. Nazo comprendre te ce problème. Normal au contact nango? Oui, oui. Eza na problème ya nini? Nazomeka bongo soki ozodemare boye ezoboya odemare kwekwekwekwa ekati. Na ntongo oshofaki yango, oshofaka yango? Chauffeur na ngai nde asala makambo oyo nyonso. Lelo aye te, ekutani kaka na bajour naza na bacourse. Lobi ngai mo nayebisaki ye lelo aya te, na nziebi aya te ke kosala ngai boye. Ok, bon, bon, ngai naza mécanicien, nazokende mpe garage, mais namoni yo ozwi problème ya motuka. Bon, nayebi te mama, est ce que motuka na yo deya bafongola yango to bamécanicien mosusu basimba yango to ndenge? Basimba déjà, mais Basimba banda déjà. Basimba, problème ezala te, eloko te na Bon, ntango comprendre pe te. basimbaki, balobaki ezalaki problème ya nini? Ah, ezalaka kaka problème ya biloko moko na kati, nga kuna nayebaka te. Mbongo kaka napesi, babongisi, na démarre na kei. Nga te moto asala makambo wana, chauffeur moto asalaka yango. Ekufi nga na nzela, nazo comprendre. Donc, mama, eza problème te, biso eza garage Mfutila, eza na point awa. Yo osala garage eza? Voilà, tobongisaka wana wana. Ba garçon oyo mibale awa babina nga baza garage ya bango mpe eza kotoa. Ba garçon oyo mibale? Oui. Balati Bayebisi ndenge bango nini? batali, balobi eza problème soki ya bougie. Nazwi kutu 50 $ napesi. Zela nanu mama, omoni Kisasa ekomi na makambo ebele lelo. Mpo reconnaître moto ya malamu, mama, fo mone na teni na ye. Ata sango mécanicien, okomona ye na baoutil na bamécanique. Ah, opesi banani yango motuka yaya, hein? Ah. Bandeko na yo Voiture oyo. bamécanicien. Oh, mama, nalobi ye, yaka nanu, yaka, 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 yaka nanu mama, yaka. Omoni makambo mituka? Kokunzanisa nga, nazobi. Omoni makambo mituka, mama? Omoni Kisasa eza na problème makasi, mécanique ekotisi bafaux bato ya ndenge mayulu. Efungwama na clé, fungolana. Apparemment natali kuna, namoni makambo nyonso eza nango bien, donc nayebi te. Fungola ya problème ezokota na Congo, bato bazocomprendre te nini fo basala, nini fo bakoma. Donc bamarque ya mituka bato ebele eza baélégance, soki oyebi yango bien te, ekocompliquer. Makambo nalinga kotambola nga moko te ka yango. Ah. Ah, nayebi te loni. Mais mutuka ebebi te. Quoi? Carburant nde esili. Ah, non, non. Non, non, moni conducteur, moni carburant bayebaka yango ya kotala mo carburant, bayebaka yango na kilométrage awa. Soki omoni nzete oyo elongwe na bleu ekomi na rouge, c'est que ça veut dire carburant esili. Donc ovidaki carburant na yo banda lobi, nde nde omoni ezopela te. Bongo sikoyo bao nga napesi bango mbongo kasi? Yo balobi eza problème ya nini? Balobi nanga soki babougie pari, soki biloko moko ya bongo, nazwi 50 $ napesi ba. Eh, Oui, 50 $? Oui. Ah mama, yo oza mwasi kitoko. Ah. Na Kisasa na age no bazolia 50 $ na baaventurier. Nga na koyeba Problème ndenge omoni nini? bamituka oyo eza baélégance. Yo bino boza basi moko, Nzambe apesi bino bangolu, boke baChine, boke baDubai, oyo eza baélégance. Fo confier wana bamécanicien ya balabala te. Hein? Sikoyo toloba bazwi 50 $ na nga boye? Ah, wana tuka nayebi te, parce que omoni biso tokaka na coin kuna, soki omoni mécanicien azoleka aza na kasi kaka boye. Mais osiko fo koluka kolanda bango. Mon Dieu. Eh, ya, ya. Otali lisusu, omoni oyo otiaki deja, obongisaki. Eh, zela nanu papa, zela, zela. Te. Ezangi nde câble. Papa e tonton, zela nanu. Tolobaki bougie ekomi câble, ti koloba nanga balutu na bafourchette te. Nalingi papa e papa, tonton, excusez, pardon. Koloba nanga na bongo te. Problème nini? Patron, nayebi so nakutani na zela nanu. Masa, okenda, okenda otema. Okende ndenge nini? Tosisa makambo na yo awa, obengisi étranger. Bino bokosinga te, babougie nga apesi bino 50 $. Mais oui, mais- Papa, oh. Mais- mbongo nanga eza Bamécanicien mbongo bango ya oyo. pasi. Mbongo yeyo, mbongo yeyo. Mais- Ose tala, moni eza nini? Mais oza Omoni sérieux te, mutuka point. eza na problème ya caterpillar. Embrayage, embrayage, boyebi tout ça, et puis na nga te, bougie. bozosakana. Toye na babougie. Oyebi place Place nazwaka mbongo na ngai te. Ezalaki ka câble, maître, ezalaki câble, câble, câble de liaison. Lakisa nanu Maître, bougie. asema, yo ozala na se kuna, maître, azala na se. Yaka kaka kota na makambo. Lakisa nanu bougie. Ya, ya. Lakisa nanu bougie. Te, mais vraiment, tosala yango, tosala. Eloko nalobi eh. Mère. Bino ba mécanicien. Mère, c'est- Kanda te olianga 50 $ na euro, hein? Rentrée scolaire yango nakosala. Mais tosala na mosala, Osala, wana. mais- Mère, problème eza boye. Maître, Comprendre que ba élève oyo bakosi oyo baza ba aventurier. Caterpillar, mais. Et puis, babougie oyo eza nikima oyo bamoniki na Mère, Mercedes. pardon, ndeko na ngai, s'il vous plaît, Et puis, papa. tout ça. Pardon, bolimbisa nga. Ndeko, mère, ba mécanicien ngo bango oyo. Bango yeyo te. Ya, yo nde leko lobongisa koleka ngai. Ya, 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 bougie oyo combien osomba. toni? Nalobi eh. Boma, Oyebisi ndeko. mère emutuka ebebi bougie. Mais bougie oyo tosomi masa ya de bougie. Lakisa na bougie. Ezanga câble ya yango Lakisa kaka na yango mona bougie. osuneni. Elakisa Ya yo te. koma nanu, koma nanu, yaka nanu tosola. Ya, elakisa Yaka bougie. nanu, ya maître. Olakisaka si bougie. Koma te, maître. Tozosola bandeko nanga makambo mécanique. Tosola Tosede awa na oza ba m Aya, perdu na kati ya tosa mécanique. maître. Wana mwana kolia ese na mosala oyo ngai nafutelaka ndako ntango nazobiso elakisa Mère, bougie. sikoyo, Peut-être tuna- na ngai nalakisa bougie ya solo. Bon, ça va. Oyo eza bougie te, oyo eza bougie ata na pharmacie ekɔtaka te, mare. Alors bon, ekufeli te. Mais totia nanu bougie et puis olobaki main d'œuvre na biso soki Si, si, 50 $. E problème. Nyama ngwaku, 50 $ ani? Bandeko 50 $ na ani? ngai. Mpona Kongo otala eza na bino, pasi. hein? 50 $ ani mpona otala bino yango boli bomatelanga? Oyo basikoki mwana bato mwasi bougie oyo kitoko, batekaka 50 yo 50 bonga. dollars, hein? Na mboka nini mpe tokelema na mutuka na ngai? Mais azotala, Yoka, Yoka. masa oyo, yoka, bosali ba 23 boesikoke mwa mwasi. Boza ba mécanicien, mécanicien wapi? Yo oza mécanicien, mécanicien na bougie modèle apesi na ngai Nini yango? Te, bougie ya mère, yango, bougie ya mère, yango, na moko toza yango. Bougie yango, mère, yango. Yango. Biso oke na biso. Nazokanga bino na komwa mécanique. Oui. Polisi ya bayibi. Boescroquer maison. Okemba. Bougie yango oyo. Bino boescroquaka bato na nzela. Yo bogari boye okende oza bougie, maître. Nakende bino garage, tokende bango garage, bazokende kuna bango na garage. Eza bamiyibi, papa. Talkie nalobi ezala chaîne oyo yo.